Ingeta. Bana Congo, bana Bilaka, bana Bilembo, bakoko ya mvuluzi kimbangu. Neti bomoni biso babundeli ekolo, ba résistant combattant, révolutionnaire. Ceux qui te telemi lisusu po, buzoba pene komo leka. Alors buzoba ngo, to linyango lisusu te. Ndenge ngai na ye awa ndenge to ye awa biso ba combattant ya RCK, ba combattant ya Mons. La soki to ye awa to ye na DCG. Sujet ya liboso. Batu ya mfumu toto, batu bolinga bosa réunion ya mfumu toto awa na UK. Bozo tumbola biso. Bo tumbola ba combattant Zarata Fumu toto non a eu crédibilité te na combat malgré to so apprécié ba œuvre na zo sala. Gabriel Moka sala ki ba œuvre na ba chaki na makala ti lelo. Fumu toto to sa ba œuvre na to zo sepela mais crédibilité non a eu ça entre parenthèses. P au lebo ko rejoindre biso na combat boso ba boule na biso bo bani les ko sa réunion na bino avec les collabos au sana bango ba mususu baza ba master ya Kofi Olomide bozana bango ba misusu baza ba membre ya Werason bozana bango alors bolingo ça la réunion en a UK pe place nini corridor na zone morte zone rouge base ya bana baboya tongo etana na mboka général Somao na mboka ba Machiavelli na bino memosala pe na mbo au moins que ba tumbola biso to lobaki congolais ko attaquer sous congolais te. Mais bino batu ya troisième voie, ceux qui troisième droit, ceux qui troisième gauche, est-ce qu'il y a possible au monde Apareco? A sali réunion à Kinshasa? Jamais. Est-ce qu'il y a possible au monde RCK ou bien CRC plateforme? Et ça la réunion à Kinshasa? Jamais. Parce que bino boimo ça la réunion à London pour la nini. Tala ba fruit na bino na tout bien ngo mudia ndambu ceux qui mudia akatana ceux qui mudia mobimba. Keba na yo. Tous ça déjà dans lettre et la police. Tout ça dans accord. Tout ça donc plus de 100. Tokyo s'est manifesté. Donc tout ça accord et la police. Donc tout ça coûte plus de 100. Bana Congo, bana baboya tongo tana. La vraie résistance. Bakolo Congo. Bato Apareco. Combattant, nyonso résistant, nyonso révolutionnaire, nyonso. Le 18 biso nyonso tozala na Croydon Oxford tokokende Croydon koya kokanga batu réunion wana ezali cancelled ekozala te na mboka oyo ameki komona lumbe mwete mon général Ngando fungola tous les enfants de crocodile. Donc, basa Kulungongo, basa Manzangungu, tout le monde, totalement. Pe ba oyo bazolo ba combat elali. Pe bino ba tubazo kene Kinshasa, bola biso ba publicité que Kinshasa comme bien, Kabila za sala. Est-ce Kinshasa comme bien le Luanda? Kinshasa comme bien bozo tanga. Toyebi bino. Bokosa na raté. Na sima mfumu toto. Bino lo bana miki. Pe elo ami balé. Mwana nyonso ya Congo. Botanga na ba université. Mwana nyonso ya Congo Brazzaville, ya Congo Angola, ya Congo Gabon, Congo Zambie, pe Congo Cameroun. Totalement na bike boko yoka message on a lingala. Totalement na université Oxford. O sala cleaning kuna, o tangisa kuna, o za aide kuna, ou bien c'est étudiant. Totalement Kagame a Ingeta. Bana Kimbangu, bana ya Congo, babundeli ekolo, bana Bilaka, ceux qui bomoni nga lisusu, na telemi pena liboso ya bilili, eza po méchant pene koti trop. Distraction pene koti susu makasi, elingo vanda, ceux na telemi ali comme distraction et koti makasi. Na DCG. O ezali zone rouge, zone morte. Le sujet là liboso tu as troisième droit ceux qui troisième gauche ceux qui nini oza résistance
biso na résistance toza na droit ya parti politique te toza na droit te ke parti moko ezalaka na Kinshasa soi-disant bakolaboraka oyo bazongo ndima ke Kabila aza président bango baza baopposant te même à troisième fois tokoki kondima yango te eya kosiége awa na UK surtout na base esika bana baboya ntongo etana bavandaka esika pena bato basalaka baaction ya mutakalisation baaction ebele bana baboya ntongo etana oyo babengi bango auditorat ya komba ya résistance donc esika bana baboya ntongo batana toza na besoin ya réunion ya bato fumu ntoto te mpe tobengaki ye moko fumu ntoto mpo tosololaka na ye ayebi bino te donc distraction na bolinga bokotisa réunion wana ekotikala kosalama te mpe naza koyela bino lettre ya police oyo bapesi biso autorisation ke activité nyonso oyo ezali mpo enuire biso eza na droit ya kosalama a te tokomarche donc soki boza na besoin bomona lumbe mwete réunion na bino botya yango na kombo ya Congo na kombo ya mvulusi kimbangu na kombo ya bamort oyo baza kokufa na kombo bamama viole bajeune fille bana na biso bazobotama bazoviole ese bosi bomona apareko ekesa réunion na Kinshasa bakotika papa ngwanda mpe baprésente apareko esa réunion na Kinshasa. Est-ce que RCK ou bien au conseil de la résistance ou bien Bakolo Congo ou bien une plateforme une CRC plateforme ou bien CRC et c'est la réunion à Kinshasa bakotika biso poni bolinga bokotya trouble oyo biso tolingi te toso komi koma na biso comme na niveau mususu to comme na niveau ya kobeta ba porte tosongeli ka liloba na papa Tshisekedi alobaka ya imperium mais biso tosa imperium ya kokotize mbongo te po tozwa tosala ba restaurant te biso tosala makambo ya kobeta porte mpo na mboka na biso mpo na libération Congo ingeta na koloba mingi te réunion mfumu toto réunion ya troisième voie ezali cancellé ekosalama te dans le royaume to benyo na téléphone tant que ndeko na biso congolais ozo yoka te mudia ndambu soki mudia ndambu le roi to benga na téléphone ozo yoka te siko tozo passer en action ezali lumbe mwete deuxième sujet na ngai ezali Paul Kagame ozo sakana Kagame ozo sakana tala bosakana wana biso na Congo po boza occupé biso bakolabo baza kuna mais ana résistance eza na UK place droit de l'homme pena ba exécutera yango bomona action ebele tosalaka ana UK Kagame mona nyonso ya Congo totelema eza jour nini le 18 mai dans le 18 mai mona nyonso Congo atangaka na université Oxford telema ingeta africain nyonso Congolais à Brazzaville, Congolais à Angola, Congolais à Gabon, Congolais à Cameroun, tellement, Congolais à Zambie, tellement, on a tengé ça Royaume Congo. Banabilaka, Banabilembo, Naroloba Mingite, tellement les 18 men à université à Oxford, toza déjà na droit na biso police à Pessi biso. Ceux qui toza plus de 150, toza na droit à manifester. Pour Kagame criminel, Kagame génocidaire, Kagame alien, Kagame ndoki ya Congo, et ça Kagame na monopoliser malobate ingeta na comment ya Kimbangu ingeta bande konyeso ya Congo lelo tosangani ya pona message mibale tozali na yango pona bino. Premier message eza ya bandeko o ba mibengani troisième voie. Bandeko balandi tozosolola mingi lelo mpona bandeko na biso babengi troisième voie. Bozosala meeting to réunion awa
na Croydon na Angleterre le 18 mai. Dato biso nyonso toyebi ke dato Kagame akozala awa. Pourquoi tozolinga to distraire combat? Ezalaka te. Ndenge nga nayebi, selon idéologie ya Fumutoto, jamais aki permettre jour ki ayebi ke résistance kolanda Kagame, ye jour akotia libaya, non. Bokeba na banini, tosi tokoti bino na kati. Toyebi déjà que réunion na bino eza par invitation. Toza na ba invitation. Toyebi que réunion na bino esalama na hôtel à Jurisin. Toza wana. En face à Home Office. Toza wana, tozali wana libanda pe na kati. Donc, combat na biso na bino, kokanisa te ezaka jour ya réunion wana. Et yo tikala ke, so tomoni bino na nzela, lumbe, mwete. Tolingi su makambo wana te na bandeko na biso ba Congolais, tolingi su makambo wana te ya division na kati ya combat. Fumutoto c'est un opposant politique. Azo bunda contre Kabila na Kinshasa. Nous sommes d'accord avec ça. Mais il faut comprendre que résistance est politique. Résistance est toujours tellement contre occupation. Donc, style les alliés, style na biso zako tellement contre occupation. Bino bozo bunda kuna na Congo. Merci mingi. Bo bunda bo continuer toujours soutenir biso. Biso pe toujours bunda wa bo soutenir biso. Bo ya biso tay boti la biso libaya ba jour bo yebi ke toza na ba activité. Deuxième point zanini. To bengi Fumutoto lobi ya yebi batu wana te. To bengi service ya kati ayebi si biso ke no réunion ezali staff ya Koffi Olomide ya London ndezo sala yango. Staff ya Koffi Olomide batu tu otangela nga bakombo wana. To yebi ke bayaka marche te, balobaka makambo ya combat te, bazala mingi batu ya PPRD, Fumutoto keba. Msuso yebi te, mais msupo yebi. Mais to sala attention, to distraire combattre. Lettre police. To banga mibeko, to banga pe résistance, to respecter résistance. Fumutoto stopper bandeko na yo bazolinga batiela biso libaya awa. Mais réunion ekozala te. Pe otikala kozala te. Mbuta, o lettre nini? Police te? Nayebi. Toto zongo wapi? Na police te? Mbila aza déjà averti, akobenga pe bino, nazoyebisa ya kobenga bino. Biso ba combattant ko kanisa te ke toza boy, toza organisé, toza très organisé. Et je vous ai dit que il y a des combattants policiers na mboko. Bazui makambo wana en considération. Et hôtel wana, ezo zwa appel lelo soki to silisi yawa. René na bino zate, so bo continuer bato bakozala na kati pe bato bakozala libanda pe bato bakozala avant bino boya. Bakosala bino lumbe mwete. Police amboko a permettre. Fumutoto botika Fumutoto calme. Troisième voie botika troisième voie calme. Bino bata PPRD. Batu ya Kamere UNC. Bo profiter teke bo sangana botia Fumutoto ber na kati ya masolo wana jamais toyebi bino déjà. Pe moko nazo suspecter wana elongi na ye. Mudia ndambu soki mudia mobimba soki mudia aza roi rwandais. Pasa pasteur, maka mon combat to limba pasteur te. So na beza roi rwandais po nini? Combat eza spiritualité. To sengaka papa Kisimo Kimbangu a développer ba sens na biso. Biso to kaka rwandais na solo, to ba rwandais mso totali na misu. Tu peux Rwandais na caractère na ndenge belé. Peut-être pas collaborer na solo. Les réseaux seka, to betele solo seka total minu na yo, totali distance azolo na to yebi na ndenge belé na opeso mbote to yebi keno mo pete boyo aza mutu boyete me keba. Maintenant to côté na kati personnellement pe batu baza déjà tozo ba rapport nyo surtout na kati na réunion na ekozala te biso nyo na Oxford Mbuta University. Nakati yote
bino batu bauta États-Unis, Canada, Paris, Belgique, pour la réunion wana so bombo bebisa batike na bino te. Toza na lettre ya police. Yango ya Metropolitan Police. Donc bokeba mbuta zongisa maloba nao. Kokanisa te keza intimidation non. Ezande musala ndenge salamaka. Ndenge musala salama nde tokenda na musala na biso. Parce que ezali que non pour éviter Moboulou parce que tokotia Moboulou. Personne n'a peur d'aller en prison pour le Congo. Ouais. Et to banga na biso ko fate pour le Congo. Nini ko beba jamais to banga jamais to kanga bino. Pe to ko mwete bino, pe to ko lumbe bino. Fimwa kekele. Eso fumuto tote. Je vous respecte beaucoup étant que nos frères et sœurs congolais totambola na mibeko. Fumu kimbango abisaki biso biloko misato. Bolingo mibeko na misala. Soki olingi ndeko na o congolais jamais okotiela ye libaya. Jamais oki koya ko bebisa ba idéologie na bango jamais. Tozala na bolingo biso na biso ba congolais. Mosala tosala misala pona kotombola Congo, tosala technologie pona kotombola Congo. Mibeko to respecter mibeko na biso ba congolais, to respecter mibeko ya fumu kimbangu, to respecter mibeko ya nzambe, pe to respecter mibeko ndenge za kotambola na ba gouvernement. Longonya mingi o azana matoya koyoka ayoka o azana tembe akomona lumbe mwete fimbo ya kekele zozela fumu toto. Keba na London ezali terre ya résistance. Belgique tokoka ite. Bon London. Terre ya résistance. Soki ozolanda ba principe te, London ekomatisa yo, pe koki kokitisa yo me keba. Kundiyo. Vos interventions nous apprécions beaucoup. Lit na yetu apprécieramo beaucoup tolandaka yo na makambo nyonso to salaka. Tozo sepela parce que ozo sala opposition neti moka bane ko sala na kati kuna ya mboka ozo la musabato mboka tozo sepela nango bande kona to boyete ke no bosanga na boy te basakanga na nde batia nde makaro na sima na yo te pona nini oyebi bango te biso to vandaka to yebi bango yo ki o accepter musumu na telefone yo mamba nini me biso to so bete baka sable to yebi kaza muto mabe akotindela yo veste akotindela mbongo kolanda te wana vanité de vanité fuya kanambe komba oyo eza komba noble komba oyo eza komba ya kimbangu komba oyo eza komba ya korespecte biso tout ozala na mibeko batu wana toyebi bango bien na okende pe mulai mingi te parce toza na mwa misala ya kosala toujours mpo na liti oyo lelo eza vendredi lelo jour tokangaka bakolabo vendredi samedi dimanche jour tokangaka bakolabo place bakendaka partout tomonaka tokosanga na 5-10 dekarawa tobengani toluki kolabo nini tokende kutana na ye pe o azoloba ke kombelembi te tochange ne système ya komba tokozoki kutana siko na badécideur wana kimbangu déjà visité bango tous les décideurs toso kutena bango wana eza message topesi tolinga na biso nyonso bana ya Congo tozala contre 8 millions de morts toza 12 millions viol ya bana pe ya ba mama na pe ya ba ndeko na biso ya basi na kombo ya kimbangu na kombo ya banzambe nyonso na kombo ya église nyonso na kombo ya mvuluzi kimbangu kombo ane mwanda Congo na kombo ya nemwanda Congo na kombo ya bairo nyonso ya Congo tosukisi ingeta ala www.nzube.com
yango ezali site na biso ya sika, site na bino ya sika, site na bana ya mokili mobimba ya sika. What we're saying and what we're here to do is try to scale it up and make this a worldwide focus. Mwebi Nzube, Mwebi Nzube, Nzube, Nzube. Est-ce que Mwebi Nzube? Betanga na www.nzube.com.